Repose en paix, toi la guerrière. À sœur Marie Missamou. Repose en paix, toi la guerrière, qui a mis toute ta carrière au service du Seigneur. Veuve éplorée sans cesse, ou orpheline en détresse, tu as tenu tous ces rôles pour magnifier ton art. De ta voix magnifique, plus qu'un don prolifique, tu t'en es dignement servi pour ramener au bercail les brebis de notre Père. Voilà qu'à présent devant lui, funeste jour du jugement, mort sans après, tu te retrouves. Puisse donc tes œuvres te justifier et pour tes fautes trouver le pardon, tandis que pour nous, peuple du Congo, d'Afrique et du monde, affermis grâce à toi, resterons désormais confiants pour en avoir vu l'issue de combattre le bon combat. Alors, immortel, car inspiré, les cantiques tels que Valé Abaka, Salelanga Bikamwa, ainsi que tant d'autres, comme des phares et des locolés, nous montrerons le chemin, résonnant sans faiblir dans nos oreilles. Ils nous rappelleront à tout jamais qu'une grande artiste, une dame, mieux, un ange de Dieu, a séjourné parmi nous sur cette terre ingrate. Enfin pour toi, la sublime, la récompense ultime, on partage avec tous les saints et le cœur des anges, le repos éternel. Adieu, sœur Marie Missamou. Adieu, l'incomparable artiste. Elongo na Yesu, na esilite, liweza liliwate. Zababa defi akela likolo na se, wasala moto na elili na ye. Oyata moto moko takokokokana na ye Zamba badefi minene abongwa mitebo santu na Israele Zamba badefi minene ya mikiete oh Yesu Christ santo. Oh Éternel, j'ai confiance en ton Saint-Nom. Souverain, saint et véritable, je bénirai l'Éternel durant toute ma vie. Alléluia. Oh, Jéhovah. Dalili kolona semo kotako kanina bonsambe na yo. Oh, Jéhovah, yo no yebi mystère ya via bot. Oh, nkulu wami, nkosi yama. Sisi ndiso. Alléluia. Tianga pene ya sena makolo na yo na tongo la kakita bokonzi na yo. Oh Jéhovah, il est bon de louer l'Éternel et de célébrer son nom. Oh très haut, d'annoncer les matins sa bonté et sa fidélité pendant la nuit. Oh très haut, saint comme éternel, sa parfaite éternelle, sa bonté éternelle, son amour éternel. Oh très haut, éternel contrôle toutes choses, souverainement, il est essentiellement fondamentalement.
Quoi d'autre que lui, sans toi et juste, tout ce que Dieu fait sa part, avec sa sainteté, alléluia, oh très haut. Il est à la fois juste et juge, c'est lui qui justifie tout ce qui était jugé, il est parfait dans sa justice divine, alléluia. Hallelujah. Oh Baba, Nkosi yama, Omukulukulu wa min, sitacha kuimbia maishani mwangu, ninaambatana naye mpaka mwisho yangu. Oh Baba, oh Baba, mkombozi wangu Jehova. Nkosi yama, mkombozi wangu Jehova. Nkosi yama, pulu wangi. Yonde monzo tonangaya tongo mpole nangaya popo. Oh yeso. Yesika makanizela laga. Motema na pesa na yoba. Yonde monzo tonangaya tongo mpole nangaya popo. Oh yeso. Yesika makanizela Motema pesa na yoba. Nkosi yama. Congolais loko nangina yebisa yo atako butu eleki molai tongo ekosuka kana kotsana mokolo tongo ekotsana tokosepela lokola basusu. Pourquoi komi kokotana boka butu aye molili ekomi bitumba na mboka nanga ebangi bana
na bankolo bazolela bibwele mpe biloko nyonso ekomi tuna tozalaka boye te lokola mpe bazololaka na bato te tokotuna ndenge nyinye elongwe na mboka nanga iwa ekotima yesu tala mikolo bana bakolelalela bato bakowa tokosuka ndenge nine nyumbani yangu mina jeni mbali nani atanitosha kumukini ya banyama Mungu wenjo utanitosha kushimu ya giza sababu nione siku yangu ya furaha Mezo makongo mamwene finda Kazi mwini unda Lele ya ndombe ke kilumbu sifa ika mukongo Mujambu jangi ya ngalala Donner toute la lumière à celui qui souffre et la vie à ceux qui ont l'amertume dans la mer à l'homme qui ne sait où aller mes soupirs sont ma nourriture et mes cris se répondent comme l'eau c'est que je crains c'est ce qui m'arrive ce que je redoute, c'est ce qui m'attend. Je n'ai ni tranquillité, ni paix, ni repos. Et les troubles s'est emparé de moi. Ah, si nous osons ouvrir la bouche, on sera-tu peiné? Mais qui pourrait garder les silences? Voici, tu as souvent enseigné les autres. Tu as fortifié le monde puissante. Tes paroles ont relevé ceux qui chancelaient. Tu as affermi les genoux qui pliaient. Et maintenant qu'il s'agit de toi, tu fais bien. Maintenant que tu es atteint, tu t'y troubles. Ta crainte de Dieu n'est-elle pas ton soutien? Ton espérance, n'est-ce pas ton intégrité? Cherche dans ton souvenir quel est l'innocent qui a péri. Zambi wakatunanga wakatupesha ubanshi bwose kwapanshi ni bwamwishi mwabulube tupesha petrola tupesha ninzema tupesha niwebra kwetu kokasaiwe mwenda mushilatangila bashi newambula jama tulini woda ila nyuma ye tulini byonso kalilikenga kalina tushika bwakine nzambyanye matunga makwabasanu banji bwetwe tetutukenga nzambyanye tulila mwadi abisonje weka wela mubwalu bwetu bwelanye mbwele mbwelanywe mbwele mbwelanye mbwele ona yoza wapi kokude na kongo biso tolembi kongo na makila kotanga na kongo o kongo komiloko na mwana kupela bakotie o kongo kongo yo eloko moko na bomba na motema na ngaye bilaka na nzambe mponaka te o yo nde kongole tele basala mosala ye okoloka o na kongo akongo na biso kongo kongo
mame o tutashina o bakongo bandudu ekwatera kisanganie vukavuko mabaziri koko yesoza wapyo ituri uvira punya wata wapi yeswe yaka otunga nkongo na miso yeso ziri kokupa ayaya manyema beni utebweli kase na nkolo akotunga nkongo na miso empo yenkolo ya nkoko mame kongo kongo nkolo talaba komiko yole bana mikyo nkolo tosuka wapyo kilo yabo mama esili na kacha kongo ye nkongo tosuka wapyo somo ya makina esili na kacha kongo kongo tosuka wapyo loteba ebeti bana kongo tolamka oma bayi kongo telemani zimbani maboko tokoloka o kongo lale bakate makati sena bosala o bayi kongo telemani zimbani maboko tokoloka o pour dire que les gens battu mususu au bazar na coulisse babonde la rapona biso tout le temps balela kanzambe kenzambe a verser ba mapamboli na ya koka toujours kokoksa bilo bilaka na na bomo na biso ba carrière na biso kende liboso eza ba héros de l'ombre nzambe la pambola bango puisque nazana bango ebile. Est-ce que Sœur Marie azala rappé na bami to ba camarade au pas ala na bango de temps à autre en dehors ya musala na ye to baninga bokola o pokutena bana kimukolo bozala rapenza en dehors musala mais bozala bino ki camarade ki amitié pe bon nga penza ba défaut na nga ezaki na zana camarade te pona mona ka camarade na obetele liso na nga te wa bomba o nga na kamata o yangai na betelier ye yanga koko ke betela bat mosusu puisque yanga penza nécessaire mais ya ye na ebité na ke betela ngona ni bayo ka question Maria kenda otonga muninga na quelque part donc pour dire que na mona rapenza makamba ki camarade wana penza na koka penza ko gérer yango bien te mais beaucoup plus naza na ba connaissance naza na bato na ebani na bango de temps en temps na koko bakoko benga comme ngape na koko benga bango et puis voilà mais ok camarade penza naza penza na camarade ngala zaka beaucoup plus camarade na nga eza nzambe yedem na solani masona nga kati o ya motema ta mususu fandi obi nzambe na nasala eloko ya mabe papa na moni sa ko bi faible na likambo soko sungite na kokate mais so beteli camarade aza capable ya okende ko balkila yo et en dehors wana okoko zala ta mususu zu cop moko ya bien ko beteli camarade ko sutela en premier donc pour dire que ki camarade penza na koka ko gérer en côté pour na ko minimiser qui camaraderie donc na koka ko ngap de ma part na koka ndeko gérer en côté ngwana intéressant ngate beaucoup plus na benga batu baza ba connaissance na ngai et puis voilà c'est tout. C'est Marie ba préférence na ozakani ni tant pendant tala boye ngapina kozala Marie mais ça mon alingara boye do ba préférence na en tout. Ba préférence na ngai kozala Marie Mesamu nalinga nazala na communion makasi na Nzambe nalingaka Nzambe alaksanga bolingo moko o batamokili o batamoki ba pesa ngai te ça veut dire ufandi penzo tali bolobi bon mutamokila décevoir ne bato ko pesa confiance c'est pas mutamokili nde na bima camarade ko pesa confiance c'est pas camarade mais camarade au décevoir yo na vraiment ne sengo soki Nzambe penza na zo bondela mikolo na makasi na yokaka kimia na motema na ngai pina mona penza na zana sécurité makasi elo na lingaka yangwana et puis na linga respect un entourage nanga respect et puis na sentir que bato ba zolinga ngai ponga penza ngala linga bato ça veut dire so na ofa na moto ou bien na zana bana ngala ndako il faut na lakisa ba on a joué rôle ki mama penza ça veut dire oyo penza onga devoir na ngana koko sala il faut na sala et en dehors na ya wana bango pe faut bazongsilanga retour
elo penza na linga ngwana e en dehors wana linga nzamba répondre ngaso na osola na ye na kati na nkuku na se na motema na mona réaction asa la réaction puisque balobi azana mato ya yo kaka azana miso amonaka azana maboko asimbaka soki penza nazo bondela même pona mutu na linga réaction ezala donc voilà.
Banguna na yo pona Yesu bakoki mesiko yo zali bakoba yo sikokanga kieti moto tolobaki akobonga lisusu te yo nani yo nani yo nani salelanga bikamwe salelanga bikamwe salelanga bikamwe yeso yo
nasalela ka ndenge nini nalali na mabele nalamuki nakoki olala te nasimbi mire nakoki osimba mire te natelemi nakoki otelema te nabaluki na mabele mamiso ebimi mongongo ekauki libandi oyembela ye salelanga bikango yawe Adieu Maria, tobongisi Gracia, mokonzi azalaki na yo, bomoi na yo mobimba, abenisaki pe misala na yo. Bolamu ya moto bayebaka se nsima ya liwa, tozwi tango te ya koloba na yo merci, tozwi tango te ya koloba na yo ndenge tolingaka yo Marie. Adieu misamu, mbote ya suka, ozalaki awa lelo yo komi mosika, tokomonana se na mboka ya sika. Moninga nanga ke, moninga ya bato mingi yake, moninga ya bato nyonso ake, mobembo bazongaka te. Ata toleli ndenge nini akozonga te, Marie misamu ye wana hake. Motema etutamie, ekauki lokola lititie. Nzambe soki olakisaki nga ata na ndoto, nalingaki na mibongisa na mpasi oyo. Liwa ya balakata
nakoki te kokanga motema. Marie Misamu ake atiki nga na mawa, atiki libota na mawa, mangomba batikali na mawa. Marie Misamu ye wana ake tolingaki yo na mitema, tango mosusu toyebisaki yo te. Mawa tango tokoyoka mongongo na yo Maria. Marie Misamu ye wana hake motema etutamie ekauki lokola lititi. Adieu Maria, tobungisi Gracia, kasi mokolo mosusu tokomonana po ete Biblia elobi ete esengo na bawei kati na nkolo. Adieu Marie Misamu, nous t'aimerons toujours. La loi naturelle dans mon sous saison à yoté. C'est la way qui s'en moque tout n'a pas s'alliance avec bago pesanga raison. C'est pas la oya moninga boya yota bago gabako c'est pas la nango. Mutu e comme lio ye babe tongo ezaye. Mabe comme lio ye babe malamu ezaye. Nazela kaka katango langana ko sala console bona ebina za projet na nzambe. E koko kisama kaka vuna mai. Fete yaka, récité ezalio, problème yaka, solution ezalio. Ce qui maladie yaka ezalio, nazela kakata mona. Ah, ce qui maladie yaka ezalio, nazela kakata mona. Wow wow, yeso benanga bezana yamala moe, na mokana mona. Merci papa. Linga kamote le lenga zali yene ressemblance na yo. Mamonite na misa makabo la kate. Oyanga beti le no bi pe abasu. Yeso kupe pe po bango. Ah, obakiza bolinga la kiza yete la lobi. Mame, olio benga ya pe la kiza yete la doyo. Na kontu betanga na betanga. Ngala mobo ngala ipapa. Ngala ipapa. Je vais sur la période des hommes qui les double. Je vais s'arrêter sur la capoufle qui s'alate. Moi c'est un tout bas, ça est la qui période nayo. Moi c'est quand un gamin qui n'a pas la qui période nayo. Et soit mon équipe passe des coins, mais qui t'a bon cosio. Ah, bon yo moi non, c'est moi qui n'a pas qui a ya sala la boy. Oh, batambola makolo le
lelo bakoma na mituka ye bazanga kobeta lelo bakoma bamama mapata ye bazanga makala lelo bafana mabala maloka bakita na se lelo atombola bango na lokumu mama ye nawela ninye na mama moto pola ninye ngala sala kuluna pola ninye ngayo na finga pola ninye ngayo na zela tango na ngaye kukakina kotale ngayo na choposa pola ninye ngayo na zela tango na ngaye kukakina kotale ngayo na zela teso na ngaye kina kopete ngayo nzambe asala ngambo ito asala ngambo kaya asala ngambo kusa na sepela ndenge na zaye sezona ngaye kwa basuse ngambo bole alokoti ngana se nazala ninye tomboli ngabisolo ngaye na utima ngombe minga ina foto angolwema munu kwenda kijaza munu bakida malonge munu landa nzilanda sabuye sezona munwe mologo ya yema oh mologo ya ye oh mologo ya ye oh mologo angamoteki kuma libana na foto angamotali bilange sikela kabana na bana na bikada melinga bandako angamo kusikuswe melinga bankombi angolwe munu kwenda kijaza munu bakida malonge munu landa nzilanda sabuye sezona munwe mologo ya yema yenga na salibino angamoteki magale melinga badeko bavinga ngakitita na koma mama mapata angamomola tomolinga likolo bavinga ngaituba na fandina libala angolo munu kwenda kijaza munu bakida malonge munu landa nzilanda oyo tesezola ngaye wala woya Mepinga makikotila na melo koso anga mapanye pati nyozo yanga anga moni mama na mona nyele makamo yeso ngalo kotinga na mboga nanga yo yo na pese lo koso anga lwema munu kwenda kijaze munu bakina malongo munu landa zila wala ndese zona munu wala woya anga mwe Angashayere melinga magasin kaka na malewa libota nangezo bikao ngaboteki na zandwe melinga ba voyage anga motu bitaba melinga ba fango angolwe munu kwenda kijaza munu bakida malonge munu na zina nzambyo sabuye isezo na munwe wolowo mame wolowo mama wolowo mama Mana dilita Nakola kale de la saison la yo Ngokana kombedo ko sepela lo para basusu ko bingade ko inade ko cholade Soki ye kanga friend Maka mamelele kana mokini na mona basusu ba de ka ba dinga likolo esuwe Tika traiso double face ko manade o Bedi ya mi no mi bale Ke banga tabe Musiga na mboga na nyango azali zangaye Musiga na mboga na nyango abili zangaye mamesa Wolo mame Musiga na mboga na nyango azali zangaye Musiga na mboga na nyango abili zangaye mamesa
pasi ya moto koyoka mosika okomona kaka boye soki ekomeli yo mona suka makambo nandimaki te tisikoyo nazondima pete nambelanga pardon ezala bongo te nazelaki sango mosusu ekwea na matoi na ngaye sango liwa te yaya sango ngo ebeti lokola kake eningisi mitema ya bana bato nde babake sangongo ya ki dimanche le 24 avril na 1h du matin sango mone ya sombre apotrake évangéliste de Baba Zate apôtre de Baba Kupi bayembi tozangi moto monene abasali ya nzambe tozangi moto monene nzambelanga ye tozangi moto monene basie nzambe miteme soki miteme pasuki nzambelanga ye konsole mama tutu dieka tutu dieka Henrique mwana liboso nzambe konsole dieka raliete nzambe sunga Naomi dieka ye nzambe sunga Sara dieka ye Kiko c'est la développe bien mangaye Tosa la baklipe L'album messager c'est de Dieu Nzambe nangaye Sangwangu etuzi motema yaya Nyonso tokanaka kosala na sena moyo yo na bombo ina biso bato Teze ya Nzambe ndelongaka ye Le temps passé, tosungaki mitema ya bato na banzembo na biso. Anga la porte de Baba, toyembaki la reconnaissance. Nazireya, la justice de la foi. Kumama na yo, la parole est faite de chair, toyembaki Nzambe. Le Dieu qui connaît tout, va venir Seigneur. Car s'il est l'heure, laissez Nzambe juger autrement, portrait de Babake. Nzambe nanga, l'bombe tozala ki kosala esuki na nzela. Mosala tozala ki kosala yango esuki na nzela. Sunganga ya bomoi sunga mama tutu dekaye sunga libota mobimba consoleo sunga ecclesia na yo suis passier toute chose concourt bien de ce qui aime Dieu volonté ya Nzambe kokisami esengo pote ya kufika tina mkolo biso nyonso tokokutana na mboke laka Yesoye Neko minengela kota na mboka Papa Matondo, papa de Babake Mana betele me cité de la foi to minengela Tokota na mboka ya sike Paradiso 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 mboka ya kinya esengo na baoyo bakofika tina nkolo po liwa eza liwa te mpo na bango tokokutana na mboka ya okemba kitona ma réponse en paix papa de Baba Dieka Mbaki Claude
mwana kicha bokonzi na yo nzambe awa na ngai obongisi oyo obongisaki depuis l'éternité yawe sana biso yo linge yesu mantia na kokima wapie yawe so tosanganya eza mpo na yo nabetaka tolo mpo yo ozali nzambe nabetaka tolo mpo yo kosaka tolo ba makambo ya solo mama eloyi mama eshadai mama jova kire apamboli oyo yesu nanga tala biso olingi netereza bomoi na ngai Yahweh, mama, Yahweh, oh, Yahweh, mama na yo. Yahweh, langa yo kumame. Yahweh, papa bana mama. Natali na Biblia, ngai namoni ana oyo azalaki ekomba masia opesi Samuele na nguya na yo. Yo nekolo ya bana opesaka mabota ye. Pesaka ba oyo bazangi po bakumisa yo Les 4 êtres vivants babandi na kiti na yo nzambe bazali kotatola yo za mosantu yawe kumama na yo. Yesu makambo osalaka biso mitema oyo tutisaka biso nzambe vraiment natali na likolo natali na se moko takokani na yo papa na liziba ya Betesda yo bikisa maladi ye obanani akokani na yo leki nguya yo mobikisi ya babele mabengi jovara loboko na yo mokusete olobi nini babe natangi na Bible wasi akotanga makila asimbaki elamba na Yesu aswaki lobiko kumama. Hey Yahweh, hey Yahweh, hey Yahweh, Yahweh, Baba olobi nini nakima wapi nabatama wapi Shilo nakomi lokola Jonas na libumu ya mbisi destination ekomi bilamba ya Kongo ekomi biteni misuni ya bakongole ekomi bipai na bipai olobi nini oh molinga bikati na nkolo soki omoni pasi embelemi na porte na yo kamata trompete nobetela nkolo yango nde libondeli ya koyoka yo kumama yesoyo nakoma mpe kosekanga yoyo basombelaki ngalo bango na lilita nakufa lelo lobi mosika soki makambo ekomeli yo nde kofuka mabwaka biso likolo bakoteguna yesoyo ngai nalingi na
yonde mai na biso komela mai ya komela ya biso yonde mai na yo yonde linyana papa papa soki bato batuni ngai babi na ngai bakafrance moko ezala mokuse ezala efficace nakoyebisa yo sana moyo olingi moyo ndekolo na ntango me bangesi kolingi kongo yo ndoyebi motema na ngai koleka ngai moko yo yebi ntima mokongo na ngai papa ekokoteza koyela ngai na fiti. Valet Abaka et le bas David Nabsom 84 16 à 7 Valende Lili à période et Bongo Kombo Baka et la Kisi Kolela oh Zambe Sunga Biso Nayoka Kavale Abaka na sanga Vale Abasuti Minyoko Pasi Pemawa Bikisitala lelonga na se retrouve na kati na yanga Ngayoka kabale ya baka na sango Bale ya basusi minyoko pasi pemawa Yesu mo bikisitala lelonga na se retrouve na kati na yanga Motonyo sola mokili mwana nzambe to mwana nzambe te epesameli biso toleka na vale yango po bolingo na biso emonana motonyo sola mokili mwana nzambe to mwana nzambe te epesameli biso toleka na vale yango po bolingo na biso emonana Nakacha lubwa kuya kolela atako za inosa kasi ozali komona bakondamnation na kati ya vale yango motema ekomanga normal mpona bapasi Nzambe o Nakacha lubwa kuya kolela atako za inosa kasi ozali komona bakondamnation na kati ya vale yango motema ekomanga normal mpona bapasi Nzambe o nakati ya vale ya baka motema ebaka kokonje toli ya bakonseyo ya malamu to ya mabe motema etutami o ekauki lokola liti nakati ya vale ya baka motema ebaka kokonje toli ya bakonseye ya malamu to ya mabe motema etutami o ekauki lokola lititi o Nzambe na ngai soki nazoka na motema likolo ya vale ya baka makila ya motema na ngai ekomi kotika batrace esika nyonso na koleka Nzambe ngai nayebi nazoka mpo na yo yo nde mosilisi ya bapota na ngai soki yo te nani mosusu soki osungi te soni ya yo moko Nzambe atako butu yango eleki molai ntongo ekosuka kaka na kotana na kati ya vale ya baka mpona nalingaki kosimba nyonso ekimi nde kokima motika na ngai yo na kati ya vale ya baka motema pasi yo ya vale ya baka mpona nalingaki kosimba nyonso ekimi nde kokima mosika mario na kati ya vale ya baka motema pasi na kati ya vale ya baka
mpona moto aya kotala yo ata motema eboyi séparation okomona kaka ezali koyela yo nakima wapi o na kati ya vale ya bakae ekomaka pasi mpona moto aya kotala yo ata motema eboyi séparation okomona kaka ezali koyela yo nakima wapi o konseyaka baoyo baza koleka na kati na vale yango ndeko soki vale ya baka ekomeli yo yotelaka bombele nzambe oyo nde mosungi akokamwa ye nde mobali kitoko soki atomboli yo moto moko te akoki kotelemela yo na makasi na yo kokoka te liloba suka ezali epa na ye yotalaka bobele nzambe avi na ngai ekoma lokola mokanga oyo ya kozamine makambo ya mabeto ya malamu yo nzambe omonio vi na ngai ekoma lokola mokanga oyo ya kozamine makambo ya mabeto ya malamu yo nzambe temwana ngai yo nzambe na ye osunganga bonga monta liboso naleka yango te o davide na eleko na ye mpe alekaki ye alongaki ye yango alobaki ete esengo na moto oyo kotya elikya na ye epai ya nzambe o nzambe o bongola yango esika na esengo mpe makati na moto oyo azali koleka na kati binanga ekoma lokola mokanga oyo ya kozamine makambo ya mabeto ya malamu yo nzambe omonio koninga soki eyeli yo te okoyeba o kilola yango te o koninga soki eyeli yo te o okoyeba o kasi na yango te o baninga soka esuwaka boye o baninga soka esuwaka boye o pema na kimia yo mobuni mpona nkondo ndeko mosantu Marie Misamo version lingala pema na kimia yo mobuni opesaki bomoi na yo mobimba na mosala ya nkolo yango olataki tango inso elongi ya mawa ya mwasi ya kufela mobali to ya mwana etike olataki bilongi bina binso pona kotombola mosala mwayo na mongongo mwayo ya kitoko oyo ebotaki mbuma mpe misala nzike osalaki misala ya liloba na bonsomi pona kozongisa olopango ya tata bampate baye lelo yo ata elaka te na liwa ya mbala kaka yo wana liboso na ye mokolo mwa nsomo mokolo mwa kosamba misalami ya yo milobela mpona yo kasi biso bayimboka ya Kongo ya Afrika mpe ya molongo tokozala na kondima na ntina na yo
ete tokobuna etumba ya litomba penza. Mpo tomoni na nzela na yo elonga na suka ya esika tokokende. Na yango tango banzembo na yo bikoyemba maka seko seko po biutaki na mboka ya nkolo ezala ata vale ya baka to salela ngai bikamwa ekozalaka kopela lokola mwinda to kobeta lokola lokole etalisaka biso nzela to eyembaka tango inso o matoi mabiso mpona kolobelaka biso seko seko ete ona mosani monene mama ya lokumu anzelu ya nzambe afandaki kati na biso o mokili moye mozanga mawa. Suka suka mpona yo lifuti oyo eleki manso bopemi kati ya basantu mpe banzelu bayembi na lola elaka yango ekokisami mpona yo. Kende malamu ndeko mosantu Marie Misamu, kende kopema na kimia penza na komeka yo lisusu na nani moko te akokani na yo. Ungise loko lingaka oluka ngomona teo esala pasi na motema. Ungise loko lingaka oluka ngomona teo esala pasi na motema. Valere loko lingaka ebana soki bungi esala pasi na motema. Valere loko lingaka ebana soki bungi esala pasi na motema. Asas na yo na mitema posa na yo esilite ezosala pasi na mitema. Asas na yo na mitema posa na yo esilite ezosala pasi na mitema. Ya Marie, oh ya Marie, okomi lokola tonga oyo esindi na kati ebale mpe ekozwama lisusu te. Samedi na pokwa bapendi ngai nazalaki ya kolala masta lobi na ngai Marie Misamu se Marie akufi nalobi na ye tika baje moto mosusu te kaka ye liwa eloko mabe osweli biso eloko ya motuya Marie Misamu abotamaki le 16 novembre atiki biso le 16 janvier. Adieu se Marie Misamu, adieu. Motema pasi tondimaki te mwinda moko ya ngolo ebomani na mboka na biso kasi loko ebondisi motema nanga Misama wei nde mokristo na kati ya kokila na kati ya mabondeli. monene otikeli biso osangisi kati ya bomoko mpe bolingo ungise loko lingaka esala pasi na motema valere loko lingaka ebanaka soki esala pasi na motema absence na yo na mitema kosala yo silite ezosala pasi na motema ya Marie. Oh, esemwesalinga po Marie akenda monzambe nzambe akamati ye na kati ya losambo abongisi ye asikoli ye confusion
na bato balobaka maloba na bato ekema kolo azwi mosali na ye na kati ya losambo elengi na ngai yango wana confusion Marie la servante du Seigneur mal compris epai na bato mosusu nyonso yalobaka ekokisami tala mokili esangani bakomi kolela bato nyonso aponaka ekolo te aponaka mpe fami te alela na bato alia na bato nyonso mari nani ekoloba nani ekoloba nalelio nalelio mamanga zamanga we mawelekelinga tellement que nazangi ndenge naloba sango radio elobi televizio ebelele nabengi susi kase ayebisanga alobi nanga eza verite nazangi nde maloba marie epai oza oyebaka tobosani yo te tokobosana yo jamais kaka ebeti na mitema ya bato bato baleli ye sango eyei na matoi ya bato kongo ekolela mokili mobimba bakolela mari misamu ungiselo kolingaka olukango esala pasi na motema pasi ema valero kolingaka ebanaka soki akasapiake ezali pasi enzambe absence na yo na mitema kosala esilite ezosala pasi na mitema ya mari wasalama babamu uchukua watu wake atanyota za mimi baba si salama kama wao Maria alikutumikia unamupa yali ambalo linamufaa koyemboyembaka esilie baproje nyonso ekatani nango okoyemba lisusu te okoloba lisusu te posa na yo esilaki te marie nzambe yopesaka yo nde ozwi ye posa na yo esilaki te marie misamona yebi eza nzela bato nyonso balekaka kasi bokabwana esalaka se motema bololo nga nakangi motema nakoki te yoka immortel eleki na yo ayese kolela yo nabenga yo bakombo nyonso yaya yo olingaka miss maria misamungolu naleli Adieu sur Marie Misamou. Opesibiso Bana Congo Passi dans mon thème. Tu resteras toujours gravé dans mon cœur. Nous t'oublierons jamais, jamais, jamais. Miss Misamou. Ozaki ponanga lokola ndeko. Ozaki ponanga lokola lipasa. Miss samedi wana nalaki profite miss nabelaki liboma ya komona neti ezalaki ndoto miss nameki kotunanga bayebisangaki eza poisson d'avril bayebisinga te eza solo misamu ifali otala nsima otala bako balingaka yo misamu okoka kotika biso na pasi te misamu saison sèche ezalaka mpe saison de pluie ntango moyi ezalaka mpe ntango butu ezali yo likambo yango somo mama yama yo ake nazalaki kosuna biso na loyembo tozalaki na ndelo lelo misamu ake yeah.
sango ya liwa na yo elisi bana Congo, Europe kolela, Amerike kolela. Marie Misamu otiki biso na pasie, kasi nayebi bisala na yo tokobosana te. Ayaya kende malamu ayaya kende malamu ungiselo kolingaka olukango moateo esala pasi na motema valeur elokolingaka eyebanaka soki ebungi esala pasi na motema absence na yo na mitema kosala esilite ezosala pasi na motema ya Marie. Alors salut à Marie Misamu esalenga mawa esalenga choc na regretaki mingi ntango mwana ngai na ndako midie que papa Marie Misamu auti okufa na ndenge natuli na ye film nakanisi à peu près comment elle répondait. J'ai senti comment elle réagissait, comment elle vivait le film, comment elle vivait son personnage. J'ai vite compris que c'était un vide qu'elle a créé. Elle a créé un vide dans la musique congolaise. Elle a créé un vide parce qu'elle avait un style. La bisi région, la Batubaluba, Kirimbanga Ntaba, Mapekambua, Luketo Nyao, Maborongo Nyoka, Bino Chaku, Matamandek, Kosukosu Ribata. Ya Marie Tuzaka le 3 janvier 2016, na rond-point ya Victoire, la place des articles. Wana na Matina Podium, Tuyambani, Tupini, Ensombré, le 16 janvier à Tikibisu. Après 13 jours, Kumuna no Yangana Yitu Munanaki, Nandanga Yitu Kabisu. C'est pas possible. Sœur Marie a commis na lola. Et le Kwariboso a moni Yesu. A gangi. Yesaya! On s'attendait boye papa. Abo kamisu mopandi Nzambe. Abina e Marie. Oye, otamori nengini. Namokiri. Osali makambo na tinda kiyo. Sœur Marie a répondu. Seigneur, toi tu connais mon âme, toi mon Dieu. Alors, yebisanga Sœur Marie, nasima ya liwa na yokuna na mokili. Bilobele bini, oya tonga boye, oya sala boye, oya loba boye, olobini ni Sœur Marie. Sœur Marie a kari mokili ya seki. Alobi papa, na yembaki yango deja. Naliaki na bango namelaki na bango. Papa ba choli ngana kufa, papa ba pini nga ba photo ba kosi pe lisusu yanga mama pe akufie, papa limbisa bango papa ba ebiliwa dio. Yesaya! Ngiselo kolinga esala pasi repose en paix. O mwana ngari tuisamu toza baleki nzela na se na moi yango nakotaki mabondeli nalobi eloko nini ya motie na kokotika lokola testament epai na mwana na ngai soki napesi yo nyonso ya mokili ekoleka nalakisi yo nzambe solo kangama na nzambe solo insécurité na mokili pasi na mokili esika kocha lokolo eza te nakima wape testama na nga napesi moto nyonso azanga ye oyo sekele na nga ye wolo te balata te eloko ya motu ya kende yesu article liboso muka yesu afanda na motema ata ekomeli yo ndongo ye belela ye akoyoka yo
Rodi ya testament na ngai ya mwana Papa Yahweh Yankitiza macho Papa Yahweh testament na ngai ya mwana Nzamba kabola maibite ni mibale Ebongo maladi na yo baba na yo Ele kimo zindwa maite Ele kimo nena maite Ele kipe mola ya maite Nala kisi yo jia nanga ye Moto na ye na lola Makolo na ye na mabele Yesu kitisa moto Liboso ya ba profeta bale Ya nanga ye Yesu yo atambola likolo na maye Ya nanga ye Asali moto atambola na karbira ya lola ye Onde makila Indele balembana Oto akufi espoir esili Azongisi ye na bomoye Engai na ndibye Sana kama bato balembanye